Ngai mwanakazi ya Major Zolozolo na misu na biso, Major adefisi famille ya Dadi mbongo ya kotia batanti wana. Depuis 9 heures toyaki wana mpo baza na eloko te, bazwi mbongo na ye, batie na poshi. SOS bomba mbongo na banque. Famille ya Dadi, lokoso, miyibi, toloba ngo na force. So ezalaki biso bacomédien, elingi oloba o bole mbongo, bosali boye. Mais papa, mama na nga. Basali nini? Sabotage par rapport à nini? Pointi oyo batie kuna ya catafalque na Martyr. Okoimagine te oyo abilama mowe ya ero. Ya 16 heures. 16 heures wana bakufa ya artiste te. Batunaka ntango bato basala makambo oyo, baartiste balie bongo, balie bongo toko famille esala ya malongani esala. Mawa mingi. Bafamille, mwana so abotami, eza motu amema azemi, mais so akomi na mokili, akoma ya bato nyonso. Bino boweli kozwa mbongo, organisation bosaleli mwana bino ya dernier hommage, yango wana ata bino moko meme kutu motu azosala, azolia ke motu alie te, asali te. Alie mais asali te. Alie na ye te, asali ne mpe te. So atie mbongo wapi? Nanga soki nalie mbongo oyo bango balobi bato balia yango, baartiste tolie mbongo wana, mais tosalaka makambo emonana. Emonanaka. Oyo bango balie na bango mbongo te, sikoyo basali nini? Mbongo batia na banki, yoka baboni mbongo na banki. Compte bancaire. Oh, mbongo batiaka bango mobomba ndeni. Okufeli artiste. Tala heure toi, heure. 16 heures. Mama one na famille na bato bakosi artiste, boyeba ndeni balelaka bango na famille. Amérite yango te, dada moto lolendo amérite boye te. Après bino bandeko na biso po tokoma tofinga. Mbongo famille batie na banki. Eza na compte bloqué, ela sens. Kila kidi wanga ibaote. Eza pena te, omoni bato tu baza baa na baméchant, mpo moto aya na bilamba kumu ya pape oyo ya mare mpe ye moto aya na bilamba. Tala ti omoni yango oyo, survêt na alati yango oyo, ye moko kuta akomaki babanda 10 heures, mais bilamba bakokota yango sikoyo. 16 heures. 16 heures. Négligence boye mpo nani? Bon, tocomprendre te makambo oyo esengaka vie Masumu, mais vie Masumu yango mpe azolala. Tolongola ye, totia ya Ndombasi, akosala kalebasi mpo ya Ndombasi aza nanu fraîcheur. Vie Masumu alongo, vie Masumu abi tozonga toya lobi, vie Masumu abi tozonga toya lobi, mais souci. Tokotaki ya tozosolola, tozoseka, tobandi kosolola ndenge na papa nanga aza makasi, azotambola, namemaki ye kama eza kotambola na ye. Tosali papa nini? Papa kufi na nsima, estomac na maboko. Bapesa na stade, batya batante. Ngai mwanakazi ya Major Zolozolo na misu na biso, Major adefisi famille ya Dadi mbongo ya kotia batanti wana. Depuis 9 heures toyaki wana mpo baza na eloko te, bazwi mbongo na ye, batie na poshi. Bapesaki mbongo kaka bino bata YouTube, totalaki na YouTube na bino, totalaki yango te. Bongo te, lobi nano babi alie mbongo nanu, bongo te, babi adefi mbongo. Bongo badefisi mbongo mpo aza petit frère na ye propre. Wapi batie na bapoche yango, basombaka chaînette. C'est ça, batie yango wapi? Batie yango wapi? Mama Olive apesi mbongo, mama Denise apesi mbongo, batie yango wapi? Major Zolo adefisa bango mbongo na ndenge nini? Vie wana silika te, vie social asekaka kaka matanga ne désordre. Pourquoi? Kozanga mbongo nini boye? Oti bavie wana silika te, wana vie na biso ya quartier, nga bana lopangu moko asilikaka te. Vie wana boye ndenge nini? Matanga ne désordre, mpe mpo na nini? Bisa bino loko na oloba, bakobima na ebembe, bino bokoyeba te, bokosutuka. Désordre oyo tootia awa. Boyeba ke corbillard moko eza na nsima, mais cercueil ebimela awa. Boyeba donc nzela eza ebele, bakobimisa cercueil, bake bamaisi cercueil kote mosusu. Mpo nde tosala boye, tosala mosala na biso na calme, toluka te tozala emporte na sentiment famille. Malgré famille abetise biso, tosala misala na biso, tolela ve na biso aza star, akei atiki biso, tolela ye mpenza bien. Pardon, bakima biso na ebembe te. Mpo ya nini? Biso presque totie mbutu mbutu. Totie mbutu mbutu te, famille on eza mal organisé. Eza te, famille eza mal organisé. Oui. Après mal organisation ya famille, bandeko ne baartiste bavandi, baozelaka nini? Bibele ebembe bima. Susi na yo na ngai, susi na yo na ngai eza ke, yoka, susi na yo na ngai eza ke ebembe tokende mar, tokende kolela. Parce que soki tolobi tosala bo idéologie euti na kati, balinga bakima na ebembe. Yoko nga nazoyebisa yo, baboya te, papa, yoka na information. Bibo mbongo matanga, famille aloba vérité. Bokosela Masumu te, bokosela Masumu te. Yebisanga Masumu, bino bokosela makambo abundaka ye moko, akendaka koluka makambo ye moko. Bafrançais na bino boloba ya mabe wana, bokenda nango, bolobi lobi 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 lobi. Eza yo na français no olobaka wana, okoki kokota na ministre, na bureau ministre, yo okende koloba, okende koloba te. Masumu abundaka mpo na biso. Biso tozoloba oyo tozomona. Oyo omona, tuna famille. Masumu aza na problème te. To Masumu, ntango famille eweleli, Masumu atiki abi bino nde bosala yango, bomona nabi. Soki ezalaki Masumu, tala organisation ya mama Mindondo, tala organisation, tala ya papa na biso Mundweri, tala organisation oyo ezali organisation moko kitoko ya ANTPC. So oyebisanga oyo eza ya famille. Ok, c'est que organisation eza ya famille. Ya famille. Mbongo ekoyaki na maboko ya nani? Mbongo ntango eyaki, ntango mama ezalaki na mbongo, apesa maboko ya nani? Ya mwasi ya Dadi. Mbongo ya mama Denise. Na maboko ekwenda mpa na bango moko. Oh. Ntango Papa, loba vérité, oza devant. Ntango ale mbongo. Oza devant caméra, loba. Ntango mbongo eye, famille eweleli, batambolaki na famille, batambolaki na famille, famille ezwi part na bango po bosala organisation. Eza Masumu te. Masumu bokotia na kati ya bozobana mpo na nini? Siko na minute oyebisanga Masumu nasomi elamba te. Poso oyebisanga Masumu osali po toyebi na organisation, Masumu azwaka charge ya nyonso ya cercueil. Sikoyo papa, tokati yo te. Koma bino bato bozwa charge ya makambo wana, koma botikaki eleka à travers ya famille? Oui. Mais ntango papa abotaka mwana na ye, aboti mwana na ye, asali mwana aza ya famille, aza ya biso bacomédien te, malgré. Mais boza ya famille artistique. Normalement, ntango famille eweleli, famille biologique baweleli, totiki famille basala makambo na bango. To famille ekoki te, so bofingi na Masumu asali, Masumu asali eloko te. ANTPC basalaka mosala na bango bien. Soki oke nango bongo, famille biologique eweleli, Masumu akotika lamba batia Dadi, ekoki ye te. Bilamba ya noko na bango ezalaki na mboka, batindi yango baleta papa Dadi, ekoki ye te. Bango mo bayebi mboka na bango, ekolo na bango. Oyo sikoyo eye, oyo sikoyo elamba oyo eye, oyo major, oyo eye major nini asombaki yango mpona batournage, major Zolozo, mpona batournage yango baye nango. Mpo ngai alobaka vérité oyo namoni. Tokende na stade, babengana bato na stade. Soki major apesa ye mbongo te, na stade bonga lela bembe kuna. Wana ngai alobaka yango wana, vérité yango wana. Donc il faut que gouvernement ekunda ya bino so bokufa. Te, wana tokotaka na nsima. Sikoyo eza nano nini? Cher membre ya famille, toya bapuna na bino te. Oso tokufi, bolembo luka mutu na biso. Si aujourd'hui moi je meurs, naza artiste ya Congo, famille nanga, oui, nalokola soda. So soda kufa, atiaka drapeau, matanga ekomi ya l'État. À présent matanga eza ya l'État, parce que na famille ndabisi mbongo ya koduzo aza te. Mo bolo ezaka mbongo ya l'État, botie na compte bloqué mpo ebima na mois de juin. Vraiment, compte bloqué. Ebima na mois de juillet, matanga bakokuna leo, botie na compte. Et puis badefi major, mbongo ezonga nsima badefi. Est-ce que mbongo oyo badefi major, bakozongisa ngo ma réellement? Soki ezongi, tobengaka biboye famille bobiso. Cercueil wana eza vraiment te ya kozala. Boluka noko, boluka noko ya famille, noko na famille. Soki biso osani yaya, ata bino moko libulu bazwi bango moko, seke bango moko. So manzwangani ye, soki nzinga ye, so mopamba, nga na koyeba, nga na koyeba. Ok, merci. Merci beaucoup. Papa, zonga boye, zonga boye. Papa, zala boye na nsima. Baoyo tozanga bamoyen yango kaka tokendelaka me bamatin ya fo bazala. Mabe boye portrait kutu ezokokangama te. Mobali mwasi moko ya Dadi obimi na basi, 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 ya Dadi obimi na Ligue des champions, eh. Mobala sérieux, eh. Mais c'est bio, eh. Makambo besi bazali yango na bunga yaya. Merci beaucoup bowuti kolanda ba événement nyonso ndenge eleki. En tout cas, matanga eza déjà a sur place. En tout cas, merci. Toza na vie lule na nga, vie na nga, donc vie na nga ya parler bino mobobika ndo tosalaka malgré ba négociation nyonso ya famille nyonso eleki, tosola yango na vie lule, toyebaka ndeni makambo yango nde esala. Bonjour yaya. Bonjour maman. Boni santé? Ah, ça va bien l'éléphant de la presse, Vanessa Mawete. Qui dit moi, moi, sur akitaka sur le terrain, kopesa bino ba news, ya vrai penza. Donc lelo ezali oyo eza SOS déception sur déception sur famille Dadi Dikambala. Donc sujet penza bakokoma na internet ezali SOS déception na de ya Dadi, famille Dikambala basali bêtise. SOS Dadi Kitambala famille basali bêtise, babombi mbongo na banque. Eh, babombi mbongo na banque. Babombi mbongo, mbongo matanga babombaka na banque te. Yo ozomona mbongo matanga eza mbongo na yo. Mbongo soki obomi na banque, lobi nango oke olingi olingi oretire mbongo, banque abimisaka ndambu ndambu, mais mbongo ya obsèque matanga oke eboma mbongo na banque wapi? Soki te bato badekante situation awa eza neti Bellar TV awa toloba vérité, Bellar TV dekantaki situation totrouve na ntongo awa na producteur Bisadidi Major. SOS bomba mbongo na banque, famille adali lokoso miyibi. Toloba ngo na force. So ezalaki biso ba comédien, enga oloba o bole mbongo bosali boye, mais papa mama na nga botala nanu tozonga nao mwa nsima ba manifestation oyo tout. Mama Chantal la couturière olobaki nayebisa yo telefone ekangami, mais mama Chantal yango tozomona corps eye, mais soki otali modèle baleli Dadi Kitambala. Babi corbillard mawa, corbillard mawa. Corbillard ebimi. Cercueil kutu, cercueil kutu ya mokie ya taille na ye te, donc makambo ebele ebele ezobima, donc corbillard moko kutu nzimwanka système ebimi mpe kuna ndenge moko ya rapidité oyo ezalaki na se kuna, toyebi te soki ebema Dadi ou pas, bakoki kobimisa yango mpe na ndenge ya nsima. Tokuti yango kaka na nini, désordre sur désordre. Ozo comprendre ntango balobaka ke ANTPC esimba makambo, bato babengaka tole mbongo. Lelo mpenza famille ya Dadi mbongo wana babobi na banque, bake babeti yango, bakende bimisa yango ndambu na yango, miyibi mpe bakolanda bango. Mais babi banque yango mpe eziki, banque eziki. Ah, mais te soko biloko wana esalami te, eziki nango te, mbongo eza nango, babomi mbongo mpo babimisaka ndambu ndambu. Eza pasi, eza pasi. On vous a donné l'argent pour obsèque mutu, fallait ezala na honneur. Mais soki otali ese matanga na biso totyaka batante yaka liboso boye, biso ekendaka ti kuna. C'est l'organisation des artistes. Ata balembongo, ata 1000, 2000, ata mwa 100 mpasi bato bazangi ezalaka te. Mais oyo famille esali, nayebi te so baboma ye mbongo mpo na nsima nango. Tala confusion mpa Nzambe asalaka makambo. Vincent oyo ya chroniqueur azalaka na kati ya famille, mais famille isole ye. Vincent alie mbongo ebele. Vincent alie eloko te, mama. Vincent bapakulani mafuta mbila. Famille sikoyo eisole Vincent, ebengi Vincent: yo Vincent oza cousin, oza cousin, makambo oyo etali biso bafamille biologique. Tala makambo mpo bamoni déjà mbongo. Bongo sikoyo basi baza mibale, ndeni moko bofandisi likolo, moko afai na se. Eloko yango mpe tozoli te, ozo comprendre. Mwasi wana afai likolo azalaki mwasi okonu oyo bato tu bayebeki na ndaka Dadi, mwasi untel azalaki. Bon, eni aza mpe na droit na ye. Yango wana biso tokoli te, eni mpe alongwa place aza, amata na likolo, puisque toyebelaki Dadi na basi wana. Mais eza kaka mwasi wana te. À part mwasi wana, bino bokolobaka eni ye na mwasi mosusu. Donc bamisato. Mwasi mosusu biso toyebi akoki kobima, to comprendre. Merci vraiment, en tout cas merci d'être passé, merci beaucoup mon. Non, c'est pas grave, toza kaka. Ofungwelanga miso, ofungwelanga mpe miso. Bokota mama. C'est bien. Wana mpoza liboso wana mpo asalamaka, ok, pota liboso wana ya moke. Merci beaucoup boti kolanda nyonso eleki na la personnalité TV ya maman Doris Lemba balobi maman moko boboto. Merci beaucoup à Diva Rosewood mwasi ya mbongo maboko banque ya Givoma MBC Basabakana mwasi ya mon général John Kimbambo. Balobi Christian Bokechu le grand golo ye pe azolela na biso tozolela kaka ensemble balobi eh, Héritier qui te charge aketa nkita balobi merci na code. Merci beaucoup à Pépé de moi Mao Mawete pourquoi pas ma famille famille Mawete mobima je vois Gaz Mawete que je salue en dehors de Paris eh, azo soutenir Fally Ipupa. Merci beaucoup na bato nyonso balingaka Vanessa Mawete autrement dit l'éléphant de la presse congolaise. En tout cas merci beaucoup tokutana lobi na enterrement balobi lobi il faut pas bo rater tokutana lobi na enterrement nalingaka bino trop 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 bye.